bule ya mokonji muzunangu ya nyusa ati azali mpako zala seko na seko aba les armées que ton soit béni. Yobele tata muzwel soit commencé communiquer ça ma combo na resamba. Combo na Yesu combo na tata ya. Ko bele la milimo mayele makanisi ya bana banzambe na batia bilembo na kati na mokili. Bele manokiawa, bele manokiawa, bele manokiawa. Ko pa melango ya nyonso monde que Satan de l'église de loin au nom de Jésus. Pima, pima, pima. Là, kanga. Yabele tata muzal sur commencer communiquer ça ma combinaison. Koti bongo na kati na sanza ya mitano lelo yo mukele wa lola sabato ya yambo le 3 mai. Sanza oyo ezali solo sanza ya vérité sanza ya équité sanza monene oyo assurance ete solo bana na nzambe siliko tambola na mposa na molimo kuliko mposa na nzoto babale basatu bozali kolanda malakoma ye durant la semaine bokoma landa na kati bukibi ya bino mpona koyeba ete nzambe wana azali topesa nzambe wana merci na matondi maike mpo ete alobateli masi ya mobateli molamu abampate alobi ete azali ekuke bayenyonso bakoya epa na ye bakokota na kimia bakobima na kati na kimia voilà biye nyonso biyaka liboso bizali olo te bien nyonso engengaka ezali olo te kokende liboso ezali kokoma te makambo malamu mayaka toujours malembe mpe mayaka nsima lukuta loyaka na ascenseur me bosembo mamataka malembe na escalier na kati na mokolo malelo tozali na malako maye tokozwa na kati na mokanda mwa Isaya to Esaïe chapitre 26 verset 20 à 21. Esaïe 26 verset 20 à 21. Tokosangise yango na mukanda mwa Esaïe 27, Esaïe chapitre 27 na verset 1er kino na 6. Voilà makoma bale mazana ta mukolo malelo nantina mukanda. Vous le trouverez parfois compliqué. Pourquoi un tel thème? Mais c'est un thème qui vient à son temps. Thème ya mukolo malelo ya sabato ya lelo. Confinement et la restauration du Congo démocratique. Confinement et la restauration du Congo démocratique. Et solo kobomba na isika moko kokangama disikeliboke isika moko mpe kokangolama to lisiko ya mokili mwabilaka Congo démocratique kufichama fasi moja kisha ushindi utukufu wa Jamhuri la Congo inchi ya agano ya mwisho. Voici ce que dit le Seigneur éternel. Va, mon peuple, entre dans ta chambre et ferme la porte derrière toi. Cache-toi pour quelques instants jusqu'à ce que la colère soit passée. Car voici l'Éternel sort de sa demeure pour punir les crimes des habitants de la terre. Et la terre mettra le sang à nu, et elle ne couvrira plus les meurtres. En ce jour, l'Éternel frappera de sa dure, grande et forte épée, le Léviathan, serpent fuyard, le Léviathan, serpent tortueux. Il tuera le monstre qui est dans la mer. C'est ça la partie de
confinement. La restauration d'Israël. En ce jour-là, chantez un cantique sur la vigne. La restauration du Congo démocratique. Chantez un cantique sur la vigne. Moi, Éternel, j'en suis le gardien. Je l'arrose à chaque instant, de peur qu'on l'attaque. Nuit et jour, je la garde. Il n'y a point à moi de colère. Mais si je trouve à combattre des ronces et des épines, je marcherai contre elles. Je les consumerai toutes ensemble, à moins qu'on ne me prenne pour refuge, qu'on fasse la paix avec moi, qu'on fasse la paix avec moi. Dans les temps à venir, Jacob prendra racine, Israël poussera des fleurs et des rejetons, et il remplira le monde de ses fruits. Yawabele nzamina ya tata muza sogete komuni kumisa makombone sandra tika ete solo na mpoko ya lelo mukoma sabato liloba na nkembo mpeyantina yokana kata mabota maso komuni kumisa makombone sandra bandeko balinga mikati na Yesu Kristo lisusu kimia na masia ezala na bino mbote epai na bino boboto epai na bino kondima na nkolo ekamba bino tozali na malakoma emantina monene na kati na mpoko na lelo mpona mabota maso ezali kolobela confinement mpe restauration prochaine ya RDC. Quand nous parlons d'Israël, le Congo démocratique est l'Israël de la dernière alliance, des derniers temps. Le Congo est Israël spirituel des derniers temps. Ezali mokili mwenzamba aponi lokola aponaki Israël na kati na likobiasuka. Tolobeli likambo liyengonga molai na yebaki tete na kozwango na makoma santu li etali confinement. Confinement to kobatama na mwa esika moko pona mwa ngonga. Kobatama na esika moko, kovanda na esika moko na mwa ngonga. Tala lelo yo toyo kozwa likomi yango na kata makoma santu nzamba lobe ete bino bato na ngai ete bokota na kati na mikuke na bino bokanga mbikuke yango bobatama na mwa ngonga kino nkanda ekoleka. Va mon peuple, entre dans la chambre et ferme la porte derrière toi. Cache-toi pour quelques instants jusqu'à ce que la colère soit passée. Colère ya nani? Mpona nini confinement? Tokia wa bokono mabeboye, coronavirus, boye na boye, bobatama, bokotambola tambola te, bokamata ba mesures ya prévention, des mesures préventives. Vous pouvez pas toi mesure barrière ya kobatama ya kotambolaka na kashi dene bobomba bongo na bongo nzokande nzambe na bomoi ana plan na ye sima na likambo oyo nzambe aza na plan na ye sima na maladi oyo nzambe aza na plan na ye na kati ya maladi oyo mukanda na nzambe molobi ete nkanda bino bana na nzambe bato na bino bobatama kino nkanda yango ekoleka mpona bino bampate na Yesu qui oubliait tellement les prophéties. Vous négligez tellement des prophéties. Quand il y a des prophéties dans l'église, mingi bayoka te. Avant makambo oyo maya ya maladi oyo kolo abelaki biso na bino na esika oyo na ngomba na Siona. Na mukolo masabato koyebisa bampate te bolala na se bino baso bana botosi tolali na se na mwangonga muke mulimo mosanto apemi botelema totelemi abi mupepe makasi ye meleki likolo na bino na mupepe wana mozali koya bosimba mabonde eke musika te nkolo abeli ntoma na ye
alobi belela libota bazwa mesure moko ya prévention bazwa traitement moko préventif bazwa vaccin spirituel oyo eza na ndenge ya bato ya mokili te bakamata elembo ya mungwa batia na mai basokola bapakola mafuta masantu na nzoto pendant 6 jours. C'était la prophétie. Bazala déjà vacciné parce que likambo mabe lizali koya bana botosi basala bao ya koyimayima bacholi ya mulio musantu bayimimi basalite kasi likambo liango liye komona na mingi bakomi koya na lombangu ngai ni vokotuka moninga na omoto to lobile nzambe mumuchioli ya mulio musantu akolimbisa melate soit na ekeke oyo to na bikeke bizali koya yango na kata mukolo malelo très rapidement nzambe na bomo ya lobiti bokota bobatama kino nkanda ekosila ekoleka nkanda yango ezali nini mukanda mwanzambe olobiti nzambe na bomo ya bimi na evandelo na ye atelemi mpona kopesa bitumbu na bato na mokili na ngebe na misala bango mabe na bakrimi na bango mabe yawa atelemi mpona kopesa bitumbu. Bible elobi clairement na likambo yango sans embâche, car voici l'Éternel sort de sa demeure pour punir les crimes des habitants de la terre. Neleza kokamwa te mokili mola mufukami grande puissance bafukami les grands docteurs ya mokili bafukami les marabouts et magiciens bafukami bazali kolenga parce que bukono yango corona et parmi mutu moko te ekokota na bakonzi ekokota batu bezu ekokota batu bongo na bongo kanda na nzambe batami na kati na likambo yango pamba te bato batie boyebi na musuni liboso koliko nzambe na bomo bino moko boke ko provoquer kanda ya nzambe na kufabrika ka ba virus de boye na boye lelo virus on est bongwani nkanda na nzambe yé pour punir les crimes. Il y a beaucoup de crimes qui sont commis dans le monde. Plusieurs crimes se commettent du jour au jour na kati mokili. On vient aussi, il y a communauté internationale, il y a grande puissance. Les faibles sont punis, les faibles sont maîtrisés, sont châtiés, sont tués, sans vraiment que intervention à solo et salement. Le lobo moni na kati na mokili na Congo démocratique ma emaleki mikolo mileki sima awa mekupele ke mambula nzike na est ya RDC batu boni babomami batu boni bakufi na ba rebelle batu miyibi baponzi bakoya kuponza bozui ya mokili mwa RDC sans intervention ya solo ya libanda on vit aussi ya ONU batu bazako kufa comme si rien n'était. Lelo yo nzambe na bomo atelemisi bouclier na ye azali kotia loboko na ye likolo na RDC mpona kobomba RDC na ndenge elongo bani muke nzambe azali kobundela biso po ete tobima na kati na ekangenelo ya molili oyo tobalangi ngo amolai nzambe azali kopamela azali kopinire bacrime ya monde na baoyo bazali kotekisa minduki na mokili bao bazali kokaba minduki bato babomana na kati na mokili baoyo nyonso bakoti bake na 2 Timothée 3 na kati na mayema kosema na dernier temps bato bakozala cruel bato bakozala méchant bato bakozala kubalingia mabisengo na mokili bato na kuinana bato na kotongana bato na kobomana bato balingi misolo koliko nzambe na bisengo na mokili ni yango anaweza kusana kata mukolo malelo kasi mokeli wa likolo na nzambe na bomo abosani batu na yete azali nzambe ya basokemi azali nzambe ya bitike pe baso bakufeli babali azali nzambe ya babola yango wana monyete na ngolu na ye makila na nkolo Yesu eye pona kozipa mpona kobikisa batu baso bikolo biso mabota maso principalement baoyo bazali kondimela ye Yesu Kristo mwana wa Nzambe wa bomoy koyamba ye lokola mokonzi pe mobikisi baba
confinement eye tukamata on ndenge tolobeli mais kasi Bible lobi te bokota na kati na ndako na yo na chambre batama pona ngonga confinement ezeli pona libela te ezeli pona ngonga pamba te na elaka oyo nkanda na nzambe ezeli koleka nkele na nzambe ezeli koleka mupanga na nzambe ezeli koleka nzambe abomaki na ebandeli mukili na mai na tango na Noa mais par après ayeko lapandai à travers arc-en-ciel ABC Noa lobi omoni arc-en-ciel oyo na komalsu mukili na mai te soki omoni mbula ye omoni arc-en-ciel yeba ete eyaki mbula ya nkele ya nzambe mais arc-en-ciel eyekolakisa ete ekobeta lolenge ebetaki na ntango wana te avant makambo mayemanso maselema dimanche yango awa na kati na étendue ya Kinshasa arc-en-ciel eyaka likolo eye dimanche eye lundi kotalisa ete mbula engeki ezala munene likambo lingi ezala linene epidemie lingi ezala ya somo me nzambe na bomoi ayaki kokanga deja yango na elembo ya arc-en-ciel bozalaka mpe bato oyo bazali koyeba basigne de temps chaque signe de temps parle na moment oyo tozali kotraverse nzambe na bomoi atelemisi mopanga na ye mpona bato mabe mpona crime ya baterroriste mpona crime ya baassassin mpona crime ya mpona koboma baninga et pourtant vie ya moto na mokili na nse ezali sacré mutu moko te apesameli nguya to makoki kende obomaka baninga ntango oyo ozali koboma Yesu Kristo alobi qui tue par l'épée périra par l'épée eza kokamwa te alors nzambe alobi ete ye akopunja akoboma nyama wana leviathan nyama to nyoka mabe oyo ya kokima mbangu nyoka oyo azali kotambola ngunjami alobi ete akobimaka akoboma dragon na kati na mai bwaba ete mboka ya biso RDC etekamaki na dragon na bato ya misala ya occultisme misala ya molili batikaki mboka oyo na maboko na satana kasi nzambe oyo alalaka te atelemisi le 5e président de la République son excellence Antoine Félix Tshisekedi Tshilombo le 23 juin basali banzambe tozalaki na stade de martyr mokonzi ya mboka na 2019 atombolaki mokili oyo Congo na maboko na nzambe alobi ete soki esika oyo nazali kobelela matango na ntango nkombo na ngai ezali kobelelama bato ya ekolo te esika yango bakomikitisa bakoluka elongi na ngai nakomimonisa epai na bango nakolimbisa masumu na bango nakobikisa ekolo na bango. Voilà cette prière oyo mokonzi ya mboka asalaki na kati na stade de martyr ekende liboso na Yawe akaba deja RDC na maboko na nzambe na bomoi aba l'occultisme aba la magie aba la sorcellerie baevre nyonso ya ténèbres au nom de Jésus ezali écrasé aba coronavirus ozali écrasé au nom de Jésus parce que tu fais pas ya œuvre de ténèbres ozali musala na molili ozali na continuité na mboka oyo te ozali na continuité na mboka oyo te ozali stoppé ameme ata ba oyo ya molili bakosomba po baloba boye na boye mais nkolo azali kotelemisa yo ozonga bisika utaki ozonga na mboka yo utaki otela Congo démocratique na kati na kimia na kati ya mokolo malelo na bongo etena mibale oyo ezali restauration et gloire ya RDC. Pambate RDC, quand on parle d'Israël aujourd'hui, awa na Congo, nous voyons Israël spirituel, au ezali mokili mo Congo démocratique, au mobengami mokili mabilaka. Nzamba lobi boy, en ce jour-là, chantez un cantique sur la vigne. Moi l'Éternel, j'en suis le gardien. Je l'arrose à chaque instant, de peur qu'on l'attaque. Nuit et jour, je la garde. Il n'y a point en moi de colère contre les Congolais. Mais si je trouve à combattre des ronces et des épines
je marcherai contre elles, je les consumerai toutes ensemble. Yahweh la Bible, azana kanda te mpona yo petit peuple, mpona mwana Congo. Mais ce que kuta yo na kati na mboka oyo, yo zali mwana Congo, okomi munjube, okomi pona kochuba baninga, okomi pona kopie mboka, okomi pona kobebisa, okomi pona koyiba, pona konyokola basusu bakonda yo zamba kotika te. Rappelez-vous na oracle dans 2020 na mois de janvier, ce qui beaucoup tanga en tête ya oracle nzamba pese ki biso à 2020, beaucoup na point censure de l'Éternel et cause à la très sévère contre les voleurs, contre les occultistes, contre les pilleurs, etc. Naba oyo bazali ko nyokola baninga nzambe na bomoi akotelema akopesa bango bitumbu binene. Lelo oyo kolo lobi ete ya azali mobateli molamo ya vinyu ya elanga oyo ya lingomba oyo lingomba ya Yesu azali mobateli malamu wa christianisme azali mobateli malamu ya mokili mwa bilaka Congo démocratique. C'est l'Éternel qui en est gardien. Pambate bazongisa ki Congo na maboko na le bon gardien ye moko ya o abibele abi nazali ko senzela yango butu na moi mpoete ezala attaquer te et mutu moko ya kopunja yango te. Mais soki na kokuta mopunzi akoti ngai yawe na kote mpona kubundana na ye mpe pona ko étouffer complètement. À moins qu'on me prenne pour refuge, qu'on nous fasse de paix avec moi, qu'on nous fasse la paix avec moi. Dans les temps à venir, Jacob prendra racine. Israël poussera des fleurs et des rejetons. Il remplira le monde de ses fruits. Alléluia. Est-ce que nous sommes que betayo maboko po ete zali promesse ya solo ete nzete oyo wana ya loni ekobota bitape misami kokende oyo nyonso akotelemela nzete wana akukutana na yawe na nzela akuta mupanga na nzambe na nzela. Jacob alonami lokola nzete akozwa misisa akokema ete mboka oyo ekolesa monde entier. Mbuma ya mboka oyo kolesa mokili. Dans les temps à venir, Jacob prendra la racine, Israël poussera des fleurs et des rejetons, il remplira le monde de ses fruits. Congo démocratique, mboka munene akosakana te. Bilanga zamba ekei. Ba faune flore ya Congo ezali kobriye. Nzambe abosanaki libenga ya bozuna RDC te alona kinde kolona pamba tabe kezele mukili oyo ya kolapa na ngonda ya suka bisi bizeli na sena mabele bizeli na likolo ya mabele. Notre sol est riche, sous-sol est très riche. Oyo nyonso base bazwa ndambu wana ezeli pamba te plus que bazali koyiba plus que nzamba bazali kobotisa bozwi na sena mabele ya RDC yango wana ete solo bilanga bipanda misalami ya bilanga mibanda na mboka oyo batu bakolia mboka nzike bakolia lelo ba mboka ba grande puissance batongami pona mboka oyo ba ville misusu ba pays développé nyos presque nyos bazali kotonga na bozui oyo nzambe atie na kati na mokili na mabilaka atie na sena mabele apalangani nyangso likona mabele. Le Congo est sur des richesses immenses, des richesses incommensurables. Nakati na oyo nzambe apesi nakati na mokili oyo. Mpona nini mpwete yo mwana na Congo okumisa nzambe na mulimo mpena solo. Obondela nzambe oluka elongi na ebutu na moi. Weba kazali nzambe na bon moi. Weba ete nzambe azali na yo. C'est pas là ce que l'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Comme Tanzambe wana nanzamu supembeni te, bimana katina makambo ya bosoto, bimana occultisme, yakana moi ndimela Yesu mwana wa Nzambe, wa bon moi. Otambula nazala boyenge ben.
kina wana kati na lingomba mulionde komoninga pasteur, évangéliste, apôtre, prophète zala na kati na nzela ya solo ya kodefa te ya kosomba te ya Yesu ya solo mpo ete azali nkolo wa bikamwa kino suka na bikeke na kati na mokolo malelo. Pour me résumer, toye bongo solo na kati na lilako litali confinement liloba wana mpe la restauration future ya RDC. Tolobeli ko bomba na wana mwango wa mkenzamba apesi biso ezali mpona kokuluka lisusu elongi na nzambe na libondeli na solo. Omoni te lelo moye mutu abima akende koyiba akende kosala boye babange kobima kosala kamisala mulili busoto bikobo bipana bipai lelo bofinani na bandako bobatami moye kotambola ezali te. Nzambe na bomo atemisi mupanga na ye ete mupanga yango mpona kokopesa bitumbu crime oyo ezali kosama na mokili. Crime oyo grande puissance bazali kosala likolo ya mboka mike. Crime oyo bazui bazali kosala likolo ya babola konyokola kosala nyonso bango balingi. Oyo kozwa bosu ya makila ya mutu te bosu ya makila ya moto ezaka na lipamboli te. Voilà na kati na mokolo malelo na tombeli bino baso ya eklezia Yesu kimia esengo mbote pai na nkolo na ete solo bokoka kozala na vie de prière esika nyonso ezali bino kola bi mwangonga moke confinement oyo ezali pour quelques instants tukokangolama pour aller vers la victoire définitive ya Congo mpona koreparer baerreur oyo nyonso tala lelo bakangi bisika nyonso tozala bahopitau te ya malonga me mboka ezali na bozwi ya kotonga bahopitau ya kosala nyonso lelo eye mpona bazwi mpona babola mozwi nini lelo akokima ke oyo Afrique du Sud azali te mozwi nini akota lelo ngai nakei poto nakei États-Unis nakei France yandeko faire traité azali te me soki bahopitau wana etongami awa tokende su na Afrique du Sud te. Hôpital monene ezalaki na Lubumbashi avant Afrique du Sud wana azwali panda na ye kimba ezomemeli panda na bango babandeki kose faire traiter na hôpital ya Miba na kati ya hôpital monene ya Jekamine plutôt na mabele ma Lubumbashi na Jekamine babandeki komifaire traiter lelo esika wazwaki na hôpital monene ya basoda na Muwanda pays d'Afrique nyonso bandeki koya na badega nyonso bazwi na bitomba komifaire traiter awa na Muwanda. Il y a encore le temps ya koreparer binso ya kozongisa Muwanda ya kozongisa Jekamine ya kotonga bahopitau minene pai binso po ete bato wana toyela lisusu te. Omoni ndenge ye bakangi bafrontiere nyonso sika okokimela wapi yo moto olingaka bahopitau kaka oyo wana ya baposo pembe lelo okokimela wapi okozonga na Makasa okozonga na Kongo bululu pamba to olingaki kobongisa mboka te banso totelema mpona kobongisa Kongo banso tena mpona kotonga Kongo banso tena mpona kobongisa mokili mwa bilaka pa motu na domaine na ye badomaine spirituel tobunda na domaine wana po ete nzambe apambola bayeba badomaine scientifique babimisa mayele na bango po ete Kongo etongama qu'on parle du Congo partout dans le monde lokola mokili moye nzambe na bomo aponi na kati na ekeke ya suka fo bato bakimela na Congo ke bana Congo bakimela bamboka oyo ya kokauka poto eza mikili mikauki ese bato bakimela awa na Congo bakozwa bilei bakozwa mai bakozwa chaleur ya malamu ya mwa moyo ya bien bongo na bongo bazwa pe liloba na nzambe livandi na kati na kimia na bahindu po ete lelo nzambe na bomoi alapinda na moindo manda na konde wana suka isika oyo eboti mbuma bato bakei bipana bipai lelo bakei bima à travers le monde me babotami awa na Panzi na Ngiringiri awa na kati na commune ya Ngiringiri na Panzi 43 45 47 nyonso babimi lelo bima babotami awa na maboko na manda wa mwingei ntoma ya suka wakapini ya enda ya mulimo musantu epai na ya yango na kati na mokolo malelo ete solo lipamboli ezali koya toyeba kosalela yango
nzambe azali kotelemisa Congo. Nzambe atemi mpona kopesa bitumbu. Pour le moment bitumbu kopesamela. Soko yibi okozwa etumbu nayo, obomi okozwa etumbu nayo, osali oyo ekolonga te okozwa etumbu nayo. Po ete justice ya solo tosenge epa na nzambe ete etila mpona koredresser la nation, mpona kotelemisa nation ekoka kosala musala na ya. Mutakatifu, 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 Bwana Mwenyezi Mungu aliyekuwako na atakayekusha. Wachijila, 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 ivo nzambi wa butumbi vako kuna shala kashine chendelela. Alléluia, Alpha Omega, omnipotent, omniscient, omniprésent. Yobele nzambi na bomoe mukio tata komunikumisa makombonesa. Ikaita na kati ngonga hoyo mukonjo wa lola. Okisa parapluie na yo, na bana na yo. Okisa parapluie na yo likona mukili mwabilaka. RDC okisa parapluie na kata mabele ma Afrika oyo solo nyamke punjami mbula na mbula na baye ba musika ba oyo bakakonjina ba pour minene pour na bon pesa kimia ete na bokonji ba likolo lola ekitisa traitement na tuna ete baye bazali atteint bazo akima babika tata komunikumisa makomonesance lama totiki lisusu mokonji na mboka oyo mukambi pepe maboko na yo elongo na libota na ye mabota maso kata Yesu Kristo na maboko mayo bana Kongo tutiki bana maboko mayo yo mubateli mala mukolo na bomoi kangola gata ndako ya moko na moko na nzela molimo na tabre ba angelu na yo mpona kota bana zali kobela opesa bango nzoto ngono ngono bazana iboko na maboko na litama opesa bango bongo consolation bongo na bongo atiki bampate banso bazali musika bazali mboka bapaya bazali éparpillé obabatela na kati na kimia nyonso mpona kono nzambe na bomoi na nkombo na nkolo Yesu mokonzi mombikisi wa biso. Amen. Amen.
yoyo liboso na ye nani apusana moto te kosi na Yuda apisame ajali likolo abanzamba mokili yoyo liboso na ye nani apusana ndoki Azonguluma azonguluma akasina Yuda azonguluma yoyo na bakakate na yebi yeso sana bomo asejelaka baye batiaka yebi kana ye kosi na Yuda lelo akomi kosi alibota nanga